nazo na Kinshasa so Barumbu, maza attaché na Eroga Lisungi. Donc awa eza bonne adresse. Nga aza na mingi na koloba te, boyoki nyonso. Eloko nini naloba bo yango oyo. Makambo nakataka na mokuse. Balingi bakende na Eroga Lisungi, mais basala Eroga Lisungi te. Nongo okende na eloko osala te. Ozomona biso ba mosusu na Eroga Lisungi bakoki koloba oyo bakoki koloba. Namona ata un frère, nga monaka un frère Eroga Lisungi te. Nde bato bazobima bato te. Nga natiaka mbongo na nga na Eroga Lisungi, nalinga Eroga Lisungi mingi. Oyo bato bakoloba, vomi bakuto nango ke bato bazobana ngo na libanda. Nayebi ke Clara, Clara partout kombo koma lokola miel, kaka Clara. Honorable. Mais honorable tozela tozela ba boulot banda. Donc cela veut dire que toza na bonne adresse dès na na bino 2024 eza vitesse mosusu. Nayoki vice président azoloba makambo ba nazala moko mosusu bazosanga ah tobeti kaka tobeti 20 tobeti 28000 ya intérêt nabosani bana lemba ou bana moko ya soirée babeti 28000 ngai ah 28000 intérêt mais so bobeti yango ndenge olobi na année moko deux fois donc bokobima mpe na ba 60000 roi toza ebele ndenge olobi so tobengani biso nyonso. Donc na mokuse boyoka bilobela te, tozala soudé, tozala bomoko nde tokokende, parce que oyebi so oza yo moko otambola molai, mais so boza ebele bokotambola plus mosika. Bomonaka te na batele totala bakini na banini tele 24 tout ça, omona bato na bataba na ba éponge balongwe bazokoma ti bakota Uganda mpo baza ebele. Donc soki oza yo moko okokende no mosika, mais soki boza ebele bokoma mosika. Donc eloko nini naloba yango oyo, tozala na confiance ya Eroga Lisungi. Tolobaki 2024 eza masolo mosusu. Tokomi na ba vice président, aza vice président, aza moto ya makambo, aza mpe businessman. Toza na baprésident oyo aza mpe courageux, aza moto asalaka makambo, oyoki asololi à partir ya Kinshasa. Donc ngai naza na ngai kaka fondateur, naza vice président, natalaka na nga makambo mbongo, nayebaka na nga yango te, namonaka te, nayokaka te, naza na signature te. Nasalaka baeffort oyo Nikes azosenga awa, tosala baeffort. Ngai nasala yango ya trop, nabimisa yango ya trop, moto akowanga nango te. Nasala baeffort ya kosakana te, mpe nasalaka kaka ntina Afrique. Lelo ya wuti ko outi ozwa yango, okuti ngai naosala naosala manda mpo natinda nani moto Eroga Lisungi na kini akufeli mwasi, mais ntina odéranger bato eza te. Ntango oza leader, faut ozwaka bacharge ya makambo. So nazwi charge, naototita mbongo na Western Union, eza papier na voiture na ye, motu mpe nayebi te. Babengaka fonde tozala matanga, papa moko ya Eroga Lisungi akufeli mwasi, papa Luyeye, nayebi ye même pas, mais natalinga bino, mais faut nasalaka geste. Ozomona, donc so tolingani tozala bien, tocontribue, parce que association moko te evivaka na maloba, association evivaka na bacotisation. Ezala nazalaki na Kini, nakutani na moto akipaka makambo ya mama Denise Niakero, fondation na ye. Natuni ye, tosoli tosoli, abi ano biso na bacotisation kaka na ye ya mwasi ya président, abi biso cotisation, donc ekoki kozanga te. Ozomona, donc cela veut dire na mike moko tozala nango tokokoma mosika. Oyo bandeko basali, Nzambe kaka moto ayebi. Donc toza na mingi ya koloba te, toyebi mpe nkombo ya bato awa te, toyebi kaka to éclaircir makambo et puis tosala vote na biso lokola eleki, c'est bon. Donc naasir équipe oyo ya mbala oyo, so mpe moto amoni ke non, il faut nazala na équipe, oye te olobi mama mama papa na besoin nazala na équipe, nga mpe faut na servir Eroga Lisungi. Makambo ebele akosala ezali oye mpo totombola eloko na biso. Nga nakoki koloba yango wana. J'espère mois de mars mopesa mobulu mpona mois de la femme, peut-être totala ndenge so oza na avril to na juin, nayebi te, mpo nga mpe mois prochain nakei nake nakokumela te, nazongi, mpo nga mpona Eroga Lisungi nakokozala na Kini. Soki likambo eza na ye, natali yango, nazongi, mpo nalinga yango koleka bato tu. Eloko bazoyina kaka mpo nalinga yango trop, eza association oyo tokoki kotika jamais. Tozwaka barisque, botoroute bapartout banini, ntina koloba mambo ebele ebele eza te mpona kotelemisa eloko. Lisungi oyo tobeti, bandeko tokende na bango bayebi, bazokende kowela eloko, bobimisa même pa mbongo, tobimisa mbongo mpo eloko etelema, tobimisa ba 400 euro na bapoche, tosangisa ba 300 mpona kotelemisa eloko oyo. Après motu moko aya asankapare nango, adongo alobake neti non. Oyebi, oyebi, tozomona yango, tozomona yango blague, mais Nzambe, Nzambe bakosaki te. Ndenge balobaka, Dieu voit tout, Dieu sait tout. Totiki makambo nyonso na maboko ya Nzambe. Tozala uni, tozala soudé mpona mouvement na biso ekende liboso. Eroga Lisungi viva! Eroga Lisungi viva! Eroga Lisungi viva! Viva, viva, viva! Sunga nga na sunga yo, to sunga na yo. Merci beaucoup.